Komelio. Batobela kungi akungi libela. Batobela somona pasi ko kansa kote awuta. Jamu ko biso to jamu ema. Letse ko na yende ndo. Sengo. Mwana kufinza, mwana kwa na problem, mwana kwa mishisu kondia bidia kama ngulu. Me ayeba kikoda uke papa na sara kodama. Ayeba kikoda uke sengila kende kasa saliteti. Apo ile. Yepu esengila beneficiary nzela. Nzela tunajua esengila natika ho. Posona kenzela o na kusoma na kutenza. Abone kusana nzama. Azwi richesse na yena kana ngara kusana mukili. Unakendeka demi si richesse grosso. Akoma kishis kolea biloko ya kapungu. Atali kono papa na azana nyoso. Tikana so. Pero sega papa parte. Este yo kanisa. Problema é coelho, esse é o câncer, aquele é o problema. Esse ninguém não é o que não entra. A pobreza é a cabeça. Os homens não são sinda. Os homens não são complicados, mas os homens não são passando na yoga. O posto não pode que isso, tica na tela cima, tica na tula já passa, já passa na poça na conversa. Só quem já passa na poça na yoga, só que me chamo se eu não vou beneficiar. Ezala pa kusunza basale sekizambe atakusa. Aninga komita kusalia moko, aninga kiana se dirija ye moko. Me kuna kende dirija no se midi. Souffrance. Ligue combien? Ligue 15, le verset 17 à 22. Ligue chapitre 15. Ligue chapitre 15, verset 17, dans la verset 16. Azaki na poso kuta kulia bambuma o bambulu eze kulia. Toujours na verset 11. Verset 11. Yesu alobi lisusu moto moko azalaki na bana mibale. Mwana leki alobi na tata na ye. Tata, kapola kumengo na yo. Pesa ngai oyo ngai ndamu. Bongo tata wana akabulu kumengo na ye. Na bana na mibale. Mwana eleki azwi oyo ya ye ndambo ateki yango. Pesima ya mwa mikolo akena mboka musika. Kuna asali mukulu pe abebisi mbongo na ye nyonso. Tango atikalaki maboko pamba nzala mingi ekoti na mboka wana pe abandi ko nzala mingi ekoti na kati ya ndako. Nzale koti na kati ya foyer como okele na ozokanisa shiso na simba machete okata matiti na zombo. Est-ce que chance les amis? Est-ce que chance les amis comme ça? Est-ce que chance les siga sobre? Est-ce que tu les amis? Asa ina posa ni Yesu kidogo ya Mungu atani kuru. Siga na zonga papa. Tika na zonge papa pote papa sana na richesse bele. Wakile. Atango atikalaki maboko pamba nzala mingi ekoti na mboka wana pe abandi kokelela. Akei koluka mosala epa ya moto moko ya mboka yango pe ye atindi ye na esobe mpona kokengela bambulu. Azaki na posa kutu ya kolia bambuma oyo bambulu eze kolia. Papa so futa pedi. Mafere nzamu so za kada so benga goi. Papa mama, toko changu tupe salaire kisa kimbanga kimbanga. Akeko mamusala kimbanga. Mbongo akeko futa una mbongo siba jo. Asombi mafuta pesa mbawa so kwa tega sasa mafuta ya soko. Asombi ba kwa kati so kwa sasa ba kwa no sabini. Poli bazo benga. Bazo benga eske bukape kote pana ko so tuna jamu nige so. Boka ke kote est-ce que je peux
Non, tika presque rake na même chose que son papa, bido mfuta na de papa échec. Soko kutuna nzambe de place ko tekere. Soko pa kutuna nzambe de ni de sécurité papa mama. Ko umela na désert. Ko umela dini na désert. Ko comme moi j'étais kauka, je l'ai allé Cristiano, jura nini? 17. Gigel 17. Yo que la place, jura Gigel 17. Para de jura que 5 à 7. Voilà, la place au petit carré. Quand il y a pas so benga, mais so ta ça yo mo comme oh yo so linga papa mama. Nini oga kuta. Ainda já me disse verset 5, eu tenho como ler. Amen. Lava lo pipoye, moto ya tiki ngai pe atie motema na bato. Wa lukakalisa isi epai ya moto, moto yango azwa etu. Moto yango akozala lokola mwa nzete na kati ya esobe, akoki kozwa bolamu te, akotikala wana na kati ya mabanga ya esobe ya zelo, na mabele oyo ebotaka te, esika moto moko te afanda. Aleluya. Mungu atilinga bonde kotika katika so etu mungu amadi shanda yo. Kwa nganza za kusema boy na yo liko mitamu sayo kwa bien. Mungu ngana linga liko mitamu sayo mungu letika so. Na kama mungu ana akotika la nzete kauka na kate sobe. Omeso kwa nzete na mabanga. Mwaepo kese. Exato. azali tu na posa kolia bambuma oyo bambulo ezali kolia kasi moto moko te apesi yango bongo abandi kokanisa mpe abilobi basali nyonso ya tata na ngai baza kolia ndenge balingi kasi ngai awa naza kokufa na nzala nakozonga epai tata na ngai mpe nakoloba na ye tata nasalaki mabe na miso ya nzambe. Haleluya. Amen. Alona papa ni sana ni place ya kutengeneza. Tangu tozonga katoza na pitira kusenga mtumishi. Nzambe ni msana na sage ele kwa yukrete. Nzambe ni msakona mitambo sage ngamuku. Nzambe ni msana na ona salaki. Nzambe ni msana na ipakite. Minatalo ke papa ne abwaksaki. Landa sura bwaksaki. Tata nasalaki mabe na miso ya nzambe mpe na miso na yo kozwa ngai lisusu lokola mwana na yo te kasi kamata ngai lokola moto na yo moko ya mosala bongo asimbi nzela mpe azongi epai tata na ye atango azalaki na mosika tata na ye amoni ye mpe ayoki mawa mingi mpenza bongo akei mbangu koyamba ye mwana alobi na ye tata nasalaki mabe na miso ya nzambe mpe na miso na yo kozwa ngai lisusu lokola mwana na yo te kasi tata na ye alobi na basala na ye boye bomema noki bilamba oyo eleki kitoko bolatisa ye yango botia ye pete na mosapi mpe bolatisa ye sapato. Haleluya. Azonga na papa na nkebo na lukubu. Ale kunateke bukata na kona mo nzambe sote. Ale kunateke paso na kona mo nzambe esko kone kamezo. Esko zo pose question kone kamezo. Donc tata mwasi. Mbele mo kotamo. Donc je vais dire que ceux qui ont moko possibilité sosona kanisa paso kotagele. Kanisa nini pesa ni kusa. Kote kozo balacho bila nkebo balacho pe nani na lukubu. Kanisa paso kotagele. Kanisa ni pesa. Kanisa mais alors bien na shakujora tamba ni ko mitambo saye moko hapa. Basi osala mwesimba sala mwesimba bazobenga bazobenga beta bazobenga domini nzamba za naso